nga nazomona on dirait ntango torecrutaka bato on dirait tolinga mpe kosala effort koyeba te moto avant ya na groupe nanga auti wapi abandaki kosala nini soki tokobanda kosala yango ezala bien na ndenge nini eza na bato mosusu toyamba na bagroupe ntango mosu auti nini na boîte de michel ntango koya na théâtre osala yango ntango na bino epanzani mabe na poto via lecture wana bato bazoloba boza mobulu bozosala kindumba yo koloba nini moyaka moko atingisa bayaka nyonso vi ayebi ndenge nini ase comportaka groupe na kaka banzonzingi eloko nini nanu nzonzingi aportela yo nzonzingi aportela nga relation nzonzingi aportela ngai mwa mokie oyo nazozwa Congo Promo TV, votre chaîne multimédia sur YouTube. Restez branchés. Fidèle de notre site www.congopromotv.net. Merci de rester fidèle avec nous. Comme nous sommes au mois de la femme, aujourd'hui nous sommes le 8 mars. Junior Diasso et Dada International Congo Promo n'a pas hésité à Rokitati Bandal. Moi-même je suis la Bandal. Oui, Bandal c'est Paris parce que tu es dans mon corps, il y a un grand prêtre mère. Luka qui raffinit notre Junior Bengaye. Allez, quand la Congo Promo. Via bana poto namona nanga ba momi à play namona nanga ba fille à théâtre mais non Nadal Lelona Via avec beaucoup de temps na vie à Robenga mais elle a accepté quand même le 8 mars ya koyamba biso Congo Promo là déjà je fais appel na invité na biso Via na Dada International quoi ba bi Congo Promo bilangeda munene mais batali mukera fingindu toza toujours un esprit à contrôle quoi grand prêtre mère yeyo boluka ki via yeyo après ba Angola tozo palola lelo mwandambu bana Congo Promo via boni Angola nzambe ça va donc ceux qui tokutani boye déjà fait le ba nzambe merci en plus tokutani somme comme sous tokutani le 8 mars les jours où on est honoré nous les femmes voilà donc malgré ça moi mobimba mais jour où ils arrivent spécialement ils arrivent donc spécialité non auto spécialement pour ma femme donc vraiment c'est pour nous aujourd'hui donc vraiment on est là quoi voilà via na sepeli ya trop pourtant to lukio to bengio ba voyage un peu par-ci par-là le logo za moi la bilo na rolobisa vraiment mingité mais to moi minute muke via ba voyage ndenge ni na no santé ya groupe santé à groupe ça très bien par la grâce de Dieu tant que Nzamba za groupe Nouvelle Vague ezali parce que dès le premier jour na saki Nouvelle Vague na sosaki on Nzambe ngana ba que il y a des gens oh bazo salelo na bango associé pas mutu abi na pese lo na pa mnganga moko songolo apesela ngango to apesela ngango succès po apesela ngango longévité mais ngalo baki non côté yaya te mama te tata mo cité nganga te c'est-à-dire comment est-ce que na tia ikutu ba parents na ngai te mais na tia mutu te c'est-à-dire na tia Nzambe o akela na ngai na nganga o akela biso ene na tia number 1 donc na tia ki yé na groupe Nouvelle Vague donc la yé azali donc groupe Nouvelle Vague ils ont gagné très bien et puis ils ont continué à gagner très bien voilà. Via groupe Nouvelle Vague et celle déjà combien d'années déjà? Lélo 8e année déjà, il y a Nouvelle Vague, donc voilà, 8e année vraiment. Donc, nous continuons à fêter, 8e année na biso et 20 ans de carrière à vie à Queen Mada. 20 ans de carrière à vie à Queen Mada. Queen Mada 20 ans na katia théâtre. Mais tu vois, parcours, ponga na ebika vie et pas muyombe gauche. Mais tu vois, vie à bandaki wapiti les là comme na Nouvelle Vague. Et na utaki kuna vraiment place au lobby, je le salis là où il est, c'est mon papa, c'est lui qui m'avait façonné. Si c'était pas lui, peut-être Lelo Nzamba ngara l'accent de la mususu mais Nzamba tchaki à travers yé na comme nanzela au samsalo au théâtre. Donc na bandé pas muyombe gauche, après muyombe gauche na bandi la banzoti na bandi libosse pas major bisadi du zolozolo que je sali et puis na ke nazo travailler na batiti Kalou Marcelo na ke pa ya ba Rémi Kilola arme lourd le Kofiam Kanda et tout donc bango nyostou ba Alpha Bokole et tout bango nyostou donc ba producteur nyostou via Queen Mada délégué par la bango je vous dis bonjour ou bonsoir et ça dépend de moi au bota la émission voilà donc na ute pa na bango pa na ye et puis na yeko sala nzonzi mbala moko na Nouvelle Vague donc lelo tozo kende ko fêter na kati ya 20 ans on a eu parcours wana nyonso n'est pas muyombe gauche ça là combien d'années na sala 7 ans et pas muyombe gauche 7 ans et pas muyombe gauche donc après 7 ans aux temps ya opema après yo sala groupe na yo si non ce qui bena temps opema te dada après 7 ans na pas muyombe gauche na yeko tanzonzi parce que bana biso pas muyombe gauche ezaki c'est donc oza permis te au sala nzonzi donc si c'était que ezaki que mutu nosto à cause ane permis au sala nzonzi peut-être na ngana zala mais le ko ezaki que mutu aza permis au sala nzonzi te succès na sala ki déjà à Kinshasa
donc nalingaki sikoyo nasala mbongo parce que théâtre artiste sans mbongo to sans moi mukie et oza sans valeur donc les ondre tozongi nsima solo nsima voilà donc esengai sikoyo que fo nasala quand même nzondi mpona bana kose retrouver et puis talaka orpheline que je suis na nsima ya mosala wana bandeko nyonso to mpe base retrouver nango donc voilà badifficulté nini bokutanaka nango na kati ya monde difficulté eza ebele difficulté ya liboso ezalaka ennemi ya yo eza elili na yo donc difficulté ya liboso yango wana tu ne sais plus à qui faire confiance et puis en tant que moi si bazozwa yoka fille légère femme légère et tout de bazomona yo ondire oza na valeur te baomona ondire baza na facilité ya kozwa yo parce que ozosala théâtre donc ozomona neti oza vraiment c'est-à-dire oza eloko te inutile voilà mais pourtant que yango na luka kosala moyen to tozoluka kosala moyen na basi oyo bazocomprendre toluka kosala effort ya kosauve kombo na biso basi na mosala na biso tomeka kovalorize yango moke voilà sikoyo conseil nini okopesa na bajeune fille oyo bazosouhaite kosala théâtre un jour bakóma lokola yo baya ndenge nini batambola ndenge mpo bakóma lelo Queen Mada ndeti voilà donc okóma lokola Queen Mada dada babaka limitation n'est pas égalité voilà donc c'est-à-dire eza pasi mais bon on n'a pas le choix choix exacté bakozala na bango lokola Queen Mada c'est vrai mais à partir ya ndako déjà luka kozala nano artiste en esprit koluka te koya et puis bandana on a kozala na bolingo msala oyo ozosala bandana kozala na bolingo msala ozosala à partir ya ndako nanga na conseiller bango banda na TV il y a des gens il y a des comédiens il y a des artistes oh babandi na nzonzing bala moko moi ba yeba valeur ya musala ezate ozomona moi ba yeba valeur ya musala eza ba meilleur moment nini olekisa pa muyombe gauche ba meilleur moment tani ba meilleur moment nanga parce que na yekola ki musala c'est déjà ça va Brufi Brufi tarayo voilà tout dans l'ambiance donc ambiance to beta balé za loisir za mkoda sa maman to beti balé na équipe les amis de Libamboma donc to gagner bango to baki déjà le baki na ba interview nyonso Linga comprenez que Charlie Kanga to na le baki na ba interview nyonso que to gagner bango 3 to beta to gagner bango 3 bi c'est ce qui était fait parce que na moi nzambe to gagner bango 3 à 2 ça c'est vrai mais déjà to gagner bango donc tozo continuer bika ils ont loisir après ça va kobeta on est des amis on est des frères et tout donc voilà donc la kutana na ba mauvais souvenir na nga ki ya ko perdre mbonge azaki moko pona nga azaki vraiment frère nanga donc natang on nyusu nazaki nango ko pas mais parce que et pas même parce que kinga na koti lelo mbongo akoti lobi santa akoti lobi wana mais ko perdre mbonge oui malgré nazaki so pas miyombe gauche te zaki déjà mabe mais bon souvenir nanga déjà pas miyombe gauche ko yeba musala il y a des gens lelo akobeta tolo na sala 30 ans na musala metam soko che wana talent eza mukie mais ngai quand même na moi 20 ans oyo na formé nazo continuer ko former et puis nga moko pe nazo meka ko défendre combo nanga donc voilà c'est déjà bon voilà c'est ce que je pourrais dire via tango lobi makambu ya mbonge na kanisi mamona tuna be santa koma wapi santa zali aza na zone mais pourquoi tout le monde a gêté na nzondingi na groupe ya vie ya pe ko jouer pour na bunda mais c'est mon grand frère j'avais dit j'avais déjà promis ce qui est vouloir ou pas à rosala la pièce nazo banda après double face nazo ko ça pourquoi toujours moi oui après on a donc à rejouer on est obligé de jouer parce qu'il y a artiste à bomba art nanda côté public ils a besoin et mon aïe et puis ça y est parce qu'on donne ce qu'on a donc voilà donc on a bengaye à rejouer dit à maman via relation on a artiste et comédien sous ces andengeni pour babi aux rankiner ma casse aux orgueilleux au darabatou on va prendre ensemble et tena baninga na yo pour partager relation on va vivre en deni na kata monde malheureusement Bible et l'accès à l'ambition j'ai le bac cancelo ma bébé bakuto na ngote c'est déjà un pas voilà donc bac cancelo ma bébé bakuto na ngote ngai je suis ce que je suis na respecta au Bible le baka mikiti sa ponza matombola yo bato ba pusana peme na ba comprendre qui suis-je Nelor ba bengi vraiment humilité na nango na yebi valeur à nzambe et na yebi valeur à moto nzamba keli ce qui va le que je suis orgueilleux je suis désolé peut-être ba tabayim na bango ngate ba rapport yeba moto faut approcher tant on approcher ye oyeba que
aza orgueilleuse ou pas, donc il faut approcher. Et quand on a la place, moi, on a ma collègue, on évitera pas problème. nayebi ndenge baswanaka te nayebi ndenge babundaka te je sais pas soki na makasi nalinga vraiment kopesa chance na eloko wana te et puis naza yaya na ndako mpa na nga naza mwasi na kati ya moto nazalaka na ye naza présidente fondatrice na groupe na nga lelo na bandi koswana exemple nini napesa na bana na nga donc na préféré kozala artiste à la maison chez moi soki eza na mosala moko ese permettre tokutana na bacollègue tokutani parce qu'on est des collègues tokoboya kokutana te tokokutana tokotravailler et tout mais soki eza na eloko te oyo ekokokutisa biso kaka ambiance je le fais pas je suis désolé soki eza mpona wana en tout cas vraiment je serai désolé moko aza na Bruxelles René Kabasele abi komona yo na mama top andomo ndeti kozalaka ya na leki ti atalaka ye bakaki yozala leki na ye obie yaya na ye sikoyo aye kolanda bino boweleli badiscussion na mama top problème nini s'est passé entre bino boîte on est vraiment des artistes quoi ça c'est ma grande sœur donc ndenge naza grande sœur Fifi Miel d'appétit c'est lui qui donne l'appétit top wato c'est ma grande sœur bolukala bino koyebeloko te bopotana na bino te c'est ma grande sœur je l'aime beaucoup d'ailleurs place azali ayebi que ça c'est sa petite sœur aza awa na Kinshasa te ele en Angola je le sali et la profite repesa pe camarade nanga moko Bibi mon ami ma copine Bibi na oya Sulwanda donc mama top wato bongama mon ba chinois na bongisa déjà poto wela ngo pona oya Sulwanda na oya libala camarade nanga zo bala na mobile na yo bala na mobile na ye bazaka danda ko moko mais balasi ke non bana mbongo na bango ba bala na vie Rami de papa Rami mukonzi ya Jésus solution mukolo agence Jésus solution bazobala na mosi na Bibi mariage religieuse donc c'est que nazoya donc voilà donc wana grande sœur nanga inutile de se poser ma question pas tant de questions on est vraiment des artistes ceux qui vont comprendre allez-y comprendre c'est ma grande sœur ceux qui tozaki na problème nan boyoka ba comédien te ba bundi ba swani na TV so bomona on na TV boluka boye ba donc nyo comme na haute c'est ma grande sœur donc tant lobi boye donc ozalaki nango jemo bosalaki biso poto mona na Angola top a tomoki via tomoki na kina tolobi mais c'est resili yo raisa ki top alinga beta via fo banganga baya c'est ma grande sœur na ofana na olobane lote aya nanga donc modi na ebisi bino ke loko ezate donc bo fana na bino kimia tranquillisez-vous ce qui tozaki binemi na ko bana ko tanga ko mone na TVT et na ko linga ko leka peut-être na micro adadate pour que ça la rancune c'est ma grande sœur y a rien je vous dis et je vous assure boyebinga boyebi top et loko ezate donc via nana question mona tuna yo lelo tangu odomona bandeko na biso tu ba leka na ba TV ba to théâtre via lelo na kati ba groupe na kati ba nzonding eloko ni nanu nzonding ya apporter la yo nzonding ya apporter la d'abord j'ai dit ce qui a attaqué mutu na bane merci parce que apporter la d'abord eloko eza mutu ya na vie ya mutu relation eza très cher na vie ya mutu nzonding ya apporter la relation nzonding ya apporter la ngai moi mukie o nazozwa moi mukie o nazomona o nzamba azopesa nga eza grâce à nzonding donc j'ai dit merci na nzonding merci na ba producteur o basali que na salelo kwango merci encore une fois merci na Muyembe Gauche ce qu'a formé ngate peut-être na ngana za nesika on azate voilà parce que obenga ka papa Muyembe Gauche est-ce qu'il apesa ko pe ba conseil ndeno ko tamulisa groupe to ezala ngo ka TV olokosa no biso na koloba mais obenga ka papa te ça c'est mon papa tant wazaka d'abord malade pour vous dire tant on gaza malade sous sa benginga papa que papa za malade ba benginga et tunga bi aza wapi o aza ndako nano fois kende Inde sur traitement to zwaninga na susa to ko tala ta na monike ngana susa to komika akuna mba moto bengi santa mbwangi to regrette mba moko mutu moko azangi mbongi natali na musika ali azate donc voilà c'est notre papa to ana fula ko boire arrêté il pas na fula ko boire bisoté to sa banana yé donc voilà to sa wana via vraiment nous sommes pressés par le temps pour tout moni oza avec na loisir mais qui sont mona ina tuna yo lelo ba fille à théâtre tant qu'il a 5 filles yo mona vraiment que donc ce qui va tourner nous sommes en direct nous sommes en direct bana poto to en direct donc il y a plein des artistes tant qu'il a 5 filles yo mona que donc ba do jouer et ça la va bien 5 filles na ba nzonding na ba théâtre na ba TV na kin pardon na le biboy via tant qu'il a 5 filles oyo monaka ce qui va jouer on le vit vraiment oyo d'accord
Il y a théâtre congolais na Kachakine. Nabani na Sila, je les salue, na salué Pesazali. Et puis, fierté à Congo, oui, nabandi na Sila, na Kei na. Baza tellement belé pour tenir nga rigueur, son attaque bamsou matsu attaque été. Mais je suis désolé, Bobby 5, hein. Namoni Sila, namoni Nicole, namoni bon na autant à top te pas à Congo te aza na Angola na autant appelé Moindo te pas à Angola, je l'ai dit encore bonjour et puis na parce que belé ko na minute total ba comme ndenge limwaka eh buyi pe azo sala honneur ya mboka na biso par rapport ya rôle na ye azo sala ko ba ko kabola personnage na ye vraiment c'est déjà une chose et puis Solange Mindondo et puis donc bah ça tellement belé pour comprendre que bah ça est belé donc moi quand on le barre boyebo que les boyeza mais vraiment tout le monde bah ça fait ça au banango bah ça l'accako bah ça bah talentueux pour biso partout on n'a même pas ça bah change de culture en tout cas to lia ka bango parce que la Congo to ça vraiment na art na makila ça c'est vrai donc c'est déjà un pas déjà une chose na ba artiste on nyoso tangi ba fille tout à théâtre na ba maman fini no monara a jouera bien et carnara rôle kolekayo oh mon apena question besoin na kata scène azo coincé azo tchao mal à l'aise on a la place au télématé et ça moi passi mutu moko tatikala koloba que ouais azo jouer kolekanga et ça la raté parce que et là to sala que ça quand to ça déjà na concurrence loyale moi je fais le travail pendant les 14 Top a travaillé pour les Bakata et Bakata a travaillé pour les Kata Moussou Léa a travaillé pour les Sila a travaillé pour les Gabi donc c'est moi parce que nous avons monté à l'ékinga à la télé comme ça et puis na conscience nanga na ko supporter ngote na ça l'effort il y a redoubler déjà donc ça moi passe on a le ballon mais tout le monde se défend Baron ni nos préférés amis que jouer au Santa Rosa libre sur aux joueurs au jouer carnet na préféré mingi na préféré mingi kozala moi ça libala moi so wa ebi ko tsa mobile né à l'aise na profiter au ça attends on embête ma soeur qui moi c'est la mobile na profiter au ça papa Roger Boutabuna ba très gros bisous papa tu es là où tu es tu sais oyebi o moko donc on a quatre vraiment et puis papa Vincent Boutabuna et puis binonion tout voilà donc batonio se ba la biso na pesi bino ba très gros conseil ni okopé ça na ba fille à théâtre ba bandi théâtre sika ba fille à théâtre ba olata mabe Barbie théâtre kala ezai beauté par rapport à oya lelo conseil ni okopé ça pour na poto ba réclamer ba misu ba komo boyo somba théâtre moyen otana ba parents ezatre ba kaleson libanda bilamba za mabe ba biloko mkusu po to ebite po ba écarner rôle na bango il faut bala takara biloko mkusu to nini conseil ni okopé ça na bango déjà ezapo ba yebi déjà mingi babi mikolo bando biso je sais pas so bando ko sabiso mais na ndoko mona ndeko bando ba solo babi muto auti nda pesa atoli na muto azokende siko biso bato bazokende baza déjà on dirait bato basi ba auti po pesa toli ozobanga ezobi on dirait oza likunya oza jalouse oza nini mais bon pona ngai ezaka que ba mekana ndiko sala kolanda exemple bato to kuti na musala babiso ozokende na mboko kuti bato babina likolo moko yo pe zwa allure likolo wana so biyo botenga ba esimba rango te ozomona zwa allure ya nini ya musala wana ekeza moi bien mais o eza que ndenge bakomi koyela en tout cas moi mobulu po yango ndeko mosape musala ngo esila nango valeur par rapport à ndenge théâtre zakina ndenge komi lelo je sais pas puis à todo truc c'est la question oyo poto tiko peut se réjouir la journée de la femme tant bole maramba biema ngana ina tuna ki kapuba balobi ba fille à théâtre ba fille à télé même na biso ba chroniqueur ba journaliste qui ndumba et pas ba fille bokomi ko kufa na poto sango na mine panzani ma pe na poto via lecture wana ba bazolo ba boza mobulu bozo sala kindumba yo ko loba nini mo yaka moko afingisa ba yaka nyonso via yebi ndeni ya se comportaka na ko loba na bango kaka bato bazo salango ngala zo mono dire tant to recruter bato on dirait to linga pe ko sala effort ko yeba te muta avant ya na groupe nanga auti wapi abandai ko sala nini soki to ko banda ko sala ngo eza bien na ndenge nini eza na bato mususu to ya mana ba groupe tam so auti na boîte de nuit chel tant ko ya na théâtre ko sala ngo si eza musana e au sala ngo akaba ko changer personnage te parce na biso siko yango wana to mika ko faire l'effort tant na zo recruter mutu na ba pe place auti vini na ndai ko mener place azala ki et tout nga po na nga eza wana mais en tout cas pour la bino bato bo finisa biso
problème ya te bofinisisa na bino bobebisa réputation na biso e bomata bokita vérité ezalaka triomphe bakotangaka bino na bakombo parce que biso mpe tokolinga te tobombaka bino aussi longtemps biso tozofingama on a aussi de famille toza mpe na mibali toza mpe na bato mosusu baza na babelle famille comment est-ce que bino ntango réputation na ngai ezobeba belle famille na ngai osepela te baba na mwasi ozanga réputation je suis vraiment désolé donc soki bokoyoka conseil na nga c'est le temps botika bozala bolengela bobatela kombo na bino bomwasi valeur na biso bino na bomwasi soki te moi je serai désolé nga na kosala vie na nga toi si tu vas faire ta vie et tokomonaka place avenir emema biso voilà mama fi aza na moto azalaka na ye me mokolo oyo te mokolo oyo tokotya pilolilo dada mwana ngai yo moko oyebi bitumba ebandi d'abord eloko babengi libala diable abundisa yango asepelaka nango te parce que ezalaka déjà bénédiction omoni ezalaka déjà bénédiction donc tozozela lokola nzambe so nzambe tokomi na moma mpo sikoyo après awa naokende ndako naobongama naokende na fête ya ma petite sœur que j'aime beaucoup Amanda va se marier aujourd'hui donc baartiste comédien tozobala une fois encore après savoir comment on a domazé na voile tozomona mpe Amanda lelo na voile domazé je te salue là où tu es avec ta fille bien aimée voilà donc lelo yo tozokende pa Amanda mokolo tokosala makambo mbala Amanda esali na Amanda asali bokomona ngo dada bokomona ngo mais sikoyo topesa na autant na satan te esa biso mabe via merci bana poto bazolanda yo bana poto naza siri bana Boston bosepeli rafingindu via yeyo Patrick Bangu vandisa ba staff no ya poto bazolanda yo pesa pe numéro po bazolela via pesa numéro no na bango babenga po na ba soutien ba producteur vanisa ba ta poto voilà na profiter kopesa mbote ba très très gros bisous na copine na ngai Joseph Kembo maman na Joseph aza na Allemagne pe na kanga Allemagne na kanga kangango et puis on a bêti solo Allemagne na mona mona bilo nyonso et puis la moni animbimba panya muna matadi wasa aneka kwanga na Londres mais avant ça ma solo abina otonga moi ça vient mbimba bango penda solo ba bibi nake non ba kongo penda kudi ya kulunda ozolia ozobomba donc na profiter on peut sabino mbote c'est masamba ba bijou l'homme nord dans l'océan océan na njili gata film akufa raté yo ebika tara yo et puis na profiter on peut ça ba très gros bisous et pas Serge Mingieli moi na Londres et puis tara Londres ngo wana kaka donc na somo na rabino nyoso bozawana. Et puis, la profité, on fait ça en mode, pas camarade, ma copine, Blandine, maman, Bossila, moi c'est à Paul, na Suisse. Et na Suisse, la moni, maman, Sida, Bilele, je suis de Londres, la vie, go la vie, na aucun question, mais il y a un moment, il y a un bébé, il y a un bébé, na profité, on fait son mot, na moi, sina, notre femme, à tout fait, ça, bébé qui te connaît, Lengi. Donc, voilà, donc, moi, c'est Nabiso, notre femme, et Charlie Malou, la immortelle, notre femme, Charlie Malou, la immortelle, et si la langue, si la langue, yoka. Donc, on a une vie à coup de mal, d'ailleurs, facile, et ça, 00243, 89, 64, 80, 531, 00243, 89, 89, 64, 80 531 donc so bozwi na numéro wana bokobenga bino nyonso na bino mingi yana nga ya Jeannette moi c'est Simon Mundele sa femme légitime moi c'est andako abunda pa pamba te awela te pour la moi c'est andako voilà donc na bino mingi donc toza wana toza ensemble voilà na bino ka bien voilà madame spaghetti kaboy kaboy madame spaghetti kaboy bidona lela on est la kufa et puis donc ma job ça dit to sala karane to sala ne to solo là greffi futi la matita neka tolobaki singambwa zola mbwa singamfumbwa et mikolo yo mai et puis akomi belle sec. Ouais, c'était la Congo Promo avec vie à Bana Poto, Bana Angola, Bana partout. C'était la vie à Ochugopé, c'est la micro à Congo Promo. Moi je dis un grand merci à les boss, on a fait confiance. Raf Mindou les boss. Balobi balukayo na internet, c'était balukayo na robenga yote. Balukayo bisika to kuta na biso mi balé. Je dis un grand merci à Patrick Bangu. Je dis un grand merci Camille les jeunes. Dada International, ma concert, toujours na ba numéro fuyara bango to rezoaler.
bana poto tokozwa leya ata tokima tokozwa ye nazotika bino ti bolanda ndenge bafemme bazofete na kati bafemme bazofete kwa Charlie kanga mobala pembe soki oza d'accord na ngai toleka Voilà.